Esali presque une semaine. Pourquoi ye nango te? Boyebake boza toujours na bapense mabe, na bapense mabe. Balicence eza. Tokende ozongo, papa afanda ne awa, biso ke ozwa. 1000 $, 1000 $. Azwi plus de 1000 po atieli koyo 300 kuna. E 300 yango ekoti. Ekoti yaya yango dans 600 nazwi. Obeta yo, obai yo 500. Soki olobi ke ezalaki na poche, ozalaki na combien? Mais soki olobaki yango ezali. Obe 500. Bapero vraiment. Awa eza 9. Zela, zela. Mbongo mpena. $300, $100 mosusu etika na poche, na 600 ezalaki pako. Alors sikoyo awa bazobeta na bango nde bamission na poche. Nyama alukuta, alukuta a na zembo atoyake tuze mbongo. Interview bosala bango, tika ngai moto ekoyo ale mbongo neti ikoyo bi supporter na biso ikoyo arevise. Adénonce nde. Adénonce. Oyo apesi sunani. Eloko te, eloko. Nga na bena dona banda kala bengi te, pourquoi? Na ekoyo. Oyo na nzungu. Ntango dona apesi yo mbongo, bazalaki na nani? Bongo ezalaki dossier. Ntango dona apesi yo mbongo, azalaki na nani? Ntango dona apesi yo mbongo, azalaki na nani? Ikoyo. Dona apesi yo mbongo, azalaki na nani? Dona, ntango apesi yo mbongo, azalaki na nani? Azalaki ye moko na Pacifique Hotel. Ozoconfirme yango parce que nga na ofilme na téléphone. Sek Gentil na ofilme na téléphone. Atuni yo: est ce que ozoconfirme réellement que Sek Dona Molongo, secrétaire national ya secrétaire général ya Sek Dona Lipopo, apesi yo mbongo? J'ai confirmé. Merci beaucoup. Montant ezalaki combien? 1000 $. Est ce que okosima mbongo na nga namona otangela ngango? Pesa ye mbongo, sima mbongo na ye, sima mbongo na kontinue biso. Mbongo c'est combien? Simba mbongo, simba. Papa, lakisa biso mbongo soki réellement eza yango. Papa, simba mbongo wana. Osimbaki yango, sikoyo osimba, ozobanga yango. Osimbaki yango, ozaka kuna nde simba nakobeta yango mbata. Papa, simba mbongo, simba funga loboko, nakobeta mbata. Lakisa, botike, tika bapesa yango, babisimba ngo, nakobeta mbata makasi. Kontango yo moko, tanga yango, tanga yango, tanga yango. Tanga mbongo. Tanga yango. $1000, bamanda wa $1000 seulement. Tanga ngo, tanga mbongo na. Tanga ngo te, bakobeta pamba. Tanga ngo na likolo mbata. Ayokobeta yo. Amende ya $1000. Amende tofuti lobi lobi ya $1000. Za biso nyonso. Ah, ah, c'est.